Starleta. Tchernobyl Kasamoto, Didi Kinwane, Jano Kabuya, Martini Roko. Batata, ba mama, bandeko, mikolo, bana, basi, bébé bali, mbote na bino, nazana esengo mingi, akuta na bino pona moi, message au mouke, nazala kite na kilibana ya mboka, pe na utikoya, nanga kibomo na mke, nazana kati ya vile ya Kinshasa, epa iwapi na pona pona osala musala ngayi. Yaliboso na pesi bino nyonso, merci mingi, ezala ba kinoa, ezala ba kongole nyonso, oye bosala ka confiance, na musala onga na sala kape, na lingala facile. Vous allez payer belé ndeko ba kongolais bazali banda 3 millions de congolais au bazali banda ya mboka batala kabiso na site na biso internet www.lingalafacile.com na pcp bino merci mingi boyebi yango ba konzi ya mboka na biso ba décida ki ba kanga lingala facile pendant 3 mois biso toki jamais ko tambola à l'encontre ya mibeko ya ba institution oyo mboka na biso endima oye zali wana pona mboka na biso ekende lokwa boyebi haute autorité des médias ezali institution ya appui na démocratie ndenge pe mibeko ya haute autorité des médias esengi tokotisaki recours na biso pona ko pesa ba moyen de défense na biso yango toza kozela pa ko ko réagir en tant que ba papa ya bana toza no kozela bango entre-temps to sengi na batu nyoso bozala kimia to tindi mutu moko ta sala likambo. Tini mutumongo ta sa déclaration, tini mutumongo te a manifesté. Parce que nzela tolandi, tolandi nzela ya mibeko. Nenge ba suspendali biso, eza prévu to kote sa recours, recours to kote ici. Pe mikolango, oyo, il faut pas répondre biso, et poussani pembeni, pour tozo a réponse, pe to kote nengo sa la moussa na biso, nenge to mesana yango boli bandela, par rapport ya nenge to yokana, na ba konzi yango ya haute autorité des médias. Mais, naibi que na nyonso, et le cas moko, ou les akote, mais la biso na katia mukanda oyo, bolingo. Bolingo ezala kati na biso ba congolais, po totonga mboka na biso. Po bolingo ezali base ya nyonso ya développement nyonso tou. Merci na ma chaîne partenaire na biso. Po na confiance, oyo bozana ngon na lingala facile. Toza na posa ya ko continue ko sala musa na biso normalement. Match ezaki tok, ya sol, boni melangaye. No.
Oh, yeah, yeah, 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 oh,